Bonjour, bonsoir, Bandeko, Balandi, Banamboka, Ezabino, la voix de Kivu, la voix de sans-voix, toujours au service du peuple. Les lots, tous allés Mokolo, il y a le 7 mars 2022. Tout ça, na 21h, heure de l'Est de la République, donc 21h, heure de Bukavu. Awa, il y a 20h, heure de Kinshasa. 21h aussi à Kiev, en Ukraine. Mes chers compatriotes, Ezabino la voix de Kivu, toye to kokendo kurubela bino basango oyo iliki na kati ya est na mboka awa précisément dans la province du Sud Kivu, dans le haut plateau de Fiji, Uvira et Mwenga, et aussi na kati ya littoral ya Lac Tanganyika, place obazo kubenga Mkinja, nzela kokende na chef-lieu territoire de Fiji. Topesi bino nyonso nanu mbote ba compatriotes nyonso ba nationalistes congolais ba résistants, les patriotes congolais bisika bozali ba obazana kati ya Congo, ba obazana kati ya Afrique, mboka Afrique awa, ba obazana Europe, ba obazana Amérique, Asie, Océanie. Topesi bino ba sombote ba ope bazana Ukraine kuna ba congolais. Topesi bino sombote tobiki ebele ya bino bokiwe na Pologne bozoko landa biso po bino bozaka na bino kana internet, même si bozoki matabate ososote matelate mais bozaka ka bino bien. Oui, mes chers compatriotes, apato kende na haut plateau nazo tozoki dinanu kolobela makambo oyo eleki na kati ya littoral ya Tanganyika esika bazoko benga Mkinja. Mkinja eza soki outi na Baraka okoti Malindi, après Malindi uzumata siko komata nzela ya kokende chef-lieu ya territoire de Fizi esika babengaka Kalembelembe, donc nzela kokende na chef-lieu ya Fizi o babengaka Fizi centre nde esika babengaka Mkinja. Ba position ebele ya basoda na kati ya nzela ya komata kokende kokende na nzela wana o na kolite contre ba vol mais armé na banini oyo bazaki na kati ya nzela wana. Mais lelo il y a des militaires dont l'un est un Congolais d'origine et deux autres ce sont des Rwandais, mais au sein de FARDC. Congolais wana abomaki ba Rwandais mibale. Selon version ya mutu oyo azalaki amonaki ndenge sen elekaki alobiki bawelelaki nde mbongo oyo Kasongo nde azalaki oyo Rwandais bawande kutuna na mbongo na Congolais wana. Tabo bawande kutuna na bongo Rwandais wana azui arme abeta Congolais pe aye komona keno ara yo kufa pamba ifuna za la vigila ifuna fungola miso ye Congolais pe azui arme na ye abeti aliboso ko beta Rwandais wana. Tango abeti awa likolo libumu esika poitrine na libumba kangani. Tango Rwandais wana akoi mbala moko alali. Tango Rwandais wana akoi Congolais wana bande koluka nani akobima po abeta lisusu. Tango abande koluka bongo eye kokoma ke moni jeune oyo a confirmé information oyo a telemi na balabala zoto na daseni nyoso so Congolais wana linja beta ye masas jeune wana kimi na ye masas wana ezwaki ete akei. Tango akei nde akeko yepe kobatama Congolais wana nde akimi komanda na bango aza Rwandais mususu ye babengaka Brown ayeko kita. Tango ayeko kita ayeko kuta ebembe ya nani ya Kasongo elali atuni nani asali bongo alobike aza Songolo pakala tel militaire. Tango alobi bongo alobi toke ndoko lukaye pourquoi bukangaki ete balobike non tokangaki ete po azalaki na arme na maboko moya ngai zalaki te nde mbala moko komanda wana keike Rwandais wana komanda oyo bazo komona koi akeike akomi koluka Congolais wana po akangai. Tango Congolais wana pe usika abata makinde abeti pe komanda na jusqu'à l'heure actuelle que je vous dis sodango akimi akei na arme na 3 chargeurs nde akimi nango na kati ya Nzamba esika akei nde toyebite mais des militaires rwandais la de FARDC de bakufaki sur place na place obazo kobenga Mkinja na kati ya territoire de Fizi dans le secteur de Mutambala. Toujours que d'écouter la bino version Swahili ya kongojene nango po boyoka koma arobaki a confirmaki information yango. Merci. Kana Mkinja leo tarehe 7 na saa 10
pa Mkinja, mjini Mkinja, njia ya kwenda Fizi, kupanda kule Fizi. Tulikuwa tuko pale, nilikuwa na kinga. Nilikuwa niko napanda kwenda Mkinja. Kwa sababu Mkinja ndio fasi na limiaka. Ni mlimani, nilikuwa sana kinga yangu. Nije kufika pale ku PSC tu, ile PSC ya basoda. Kuona basoda biko azozana bawili. Basoda bawili sasa biko azozana, bina bana kugombania franga. Ile franga yangu hapo nipate. Mbona tulimalizana jana? Hivi na hivi. Hata umwa akasema, nisubiri sasa pale tuonane. Wewe ndio uko ni shota kidole hivyo. Acha sasa tuonane mimi na uisha kwa siku za mingi uko na nionea wewe. Akafuata mwenzake. Alikuwa soda mrefu wa Mnyamurenge hivi. Banamuita mrefu. Akafuata mkongomani. Ile za mkongomani aliona mwenzake anafika. Akarekire kwanza kidogo, akavula ile silaha yake. Akasharge, akapandisha risasi ku njia yake. Ile saa vile akapita na mfiatulia risasi hapa wakati ya tumbo na roho. Risasi ikapata pale, ikabomola pale kote. Mwili yote ikayala damu. Soda alikuwa na teni, alikuwa teni, alikuwa punga upepo. Sasa alikuwa msengle ilikuwa ndani, ndio teni ilikuwa yule. Sasa pale ile sengle yote kayala damu, tukaona mtu akaanguka mpaka chini. Ile sana mie ule soda akaniangalia na mie ile sana ningali pale karibu yao. Juu nilikuwa yangu mbarabara nilikuwa apita. Kuniangalia yako hata upe tena leo na kisi niliuana. Akatani tire hata Mungu akasaidia nikakimbia. Nikanipita, Mungu akanisaidia. Ile risasi haikunipata, nikashukuru Mungu mwa hiyo ngambo. Sasa wengine komanda wao alikuwa kule yulu mwingine. Oui, je pense que Bolandi ndenge azokuluba tuyo komona ke peut-être zara oyo bazokulanda te bien te ke ndenge azokuluba tuzoko kende kuzongela audio yango bo to traduire oyo bazokoyoka Swahili te yoka nini tozo mutango azoko expliquer parce que na bandeli to explikaki tuzoko kende na malembe ya azokuluba na Swahili istolo ba pena na Lingala po bande ko mususu ba comprendre nini elekaki na place yango tuzongeri yango to kende ko traduire yango na monoko ya Lingala. Nipenda kuzungumzia na lingaki na lokola efenye ilipitikana Mkinja na leo tarehe 7 na saa 10 na 16 na Mkinja na kata ya Mkinja njela ko kende na Fizi. Tulikuwa tuko pale, nilikuwa na kinga ngana zaki na pelo niko napanda kwenda Mkinja tangu na wanda Mkinja Mkinja ndio Mkinja ndiye tikanga na sala kabilanga na ngai na zalaki na pelo na ngai na koma kika kana ya basoda na mwana ki basoda banda ko soda bawili sasa biko zozana tangu sasa mbele kupombania franga abanda ko wela mbongo oyo kina mbongo na ngate oyo kitu kana kilobi mususu alobi jela wana tomonana yo tapelo nta omone la kangai uko na nionea wewe omone la kangai ndiye alandaki mwini soda mrefu zake soda mulai ya Murenge oya Rwanda banamuita mrefu azobenga ye Rwanda ni mrefu donc na Congolais kama Kongola Monique Moninga akumi azongi yepe alongole arme naye acharja kipe nde amatiki nani tangu amatiki sasa abeti wande wana katikati oyo ya ligumu na poitrine nde ebuka kitatu wana nde mtoto mobimba soda alikuwa na teni alikuwa teni alikuwa punga upepo sasa alikuwa msengle ilikuwa ndani ndio teni ilikuwa yule sasa pale ile sengle yote kayala damu kwa mtu akaanguka mpaka chini ile sana mie ule soda akaniangalia na mie ile sana ningali alkala kingai barabara niko apita tangu atakaangalia na barabara lopite huyo amoni na hata Mungu akasaidia nikakimbia ngana kimaki nikanipita Mungu akanisaidia sasa ikunipata nikashukuru Mungu mwa hiyo ngambo
de na komisi sasa wengine komanda wao alikuwa kule komanda na bango azalaki likolo na kati ya village komanda kiafika tangu komanda ekokoma atuni basoda wana oyo abomanaki abomi mutu aza wapi basha wana hapo alikuwa kwa maiti njoo balobi atuni baada ya bamomu kuonesha maiti ile komanda afa Johnny akaanza tombokea benza ni moyo huko kangela ba mususu bana huyo munyali wa sasa mimi hata benza akaanza hata komanda na sisi tuliogopa tuliona nitatoka mnyumba akaninyosha ile bunduki na mimi nikaogopa nikaacha hata mlifanya mbaya alipita wapi bakamuonesha alishuka hapa awa ile komanda naye kwenda bala moko komanda akendaki ile kwenda mtafuta yule mwaliwana akende kuluka oyo abomanaki nzoka nde abatamaki place moko nde abomaki komanda naye alikuwa wa Mnyarwanda ye pe azaki Rwanda komanda akakufa komanda pe akufa nde atikaki arme wana nde oyo abomaki batu akimi nde alerte eza na kati ya village ya Nkinga nde bakubetaki siko masasi nani mboko village eza na alerte donc bandeko oyo nde vraie version ya histoire oyo elikaki na kati ya village ya Nkinga lelo dans le territoire de Fizi ndenge basoda babomanaki congolais na barwanda mibale ndenge babomanaki lelo na kati ya village oyo tozokobenga Nkinga na kati ya secteur ya Tabala dans le territoire de Fizi au sud de la province du Sud Kivu. Sans kozwa ta bandeko toke directement na haut plateau dans le long na kati ya haut plateau bitumba zalaki partout dans le territoire de Fizi, dans le territoire de Mwenga, donc le territoire d'Uvira, donc bitumba ezalaki partout. Mes chers compatriotes, na tongo ya lelo kaka vers 5 heures les troupes burundais babandai kobunda entre bango na bango, entre les Burundais, donc le gouvernement et Burundi avec ses rebelles babandai kobunda na kati ya mboka na biso oyo tozokobenga na kati ya mboka ya Congo oyo bazo kobenga Majaga na mboka mususu ya Ruhwa babandai kobunda eza mboka eza na kati ya territoire d'Uvira précisément na kati ya chefferie ya Bafuliru nde esika babandai kobunda ba troupe burundais bazo kobundela na kati ya mabele ya Congo, donc Gredi Tabara na mbonera kure, donc le gouvernement et les rebelles burundais bazo kobundela na kati ya Congo nde komi stade ningi tomona ka stade bazulu ko balobi ki toko kende kombete la championnat finale ya Champions League na stade Mboka Tel nde Congo nde ekoma stade ya batutuko ya kobunda soki mutu alingiba ya kobunda sala barani ya ministre na bango baye na kati ya mboka na biso ya Congo et puis tango banai kobunda na kati ya mboka ya Majaga na Ruhwa les jeunes de la du village voisin oyo bazo kobenga Masangu bazalaki aussi très mobilisés avec leurs armes à main pona kozela soki bitumba et pusani kaka pembeni ya village ya Masangu bango pe pa répliquer pona kozongisa ennemi sima mais malheureusement résultat de tozwaki te parce que connexion lelo ezalaki dete pona bambula pona kozwa ba résultat ya bitumba, donc ba bila définitif ya bitumba na ba correspondant na biso oyo baza sur place na mili oyo bitumba elekaki lelo. Bitumba mususu bandeko walandi ya la voix de Kivu, la voix de Savo, toujours au service du peuple ezalaki na kati ya village oyo bazo kobenga Natolonge, na kati ya village ya Natolonge bitumba ezalaki wana entre la coalition Rwanda Burundi Gumino Turwa ne Gredi Tabara Android bakendaki kotumbola bana mboka oyo ba civil batozo kobenga nani bilos bishambuke de civil donc les patriotes civils ou bazo kosala autodéfense neti ndenge ba ukrainien bazala autodéfense pana bango de bato oyo ba bilos bishambuke bazo kosala pe autodéfense na kati ya mboka na bango za ba civil o bazana na bazwi bandoki ndenge bazo komona na Ukraine pona ba civil bazana bandoki pona ko défendre mabele na bango. Alors ces groupes de civils, ils ont repoussé l'attaque de ces Rwandais qui sont venus pour les tuer. Les mêmes groupes de civils congolais, patriotes, pona mboka na bango, lelo bazongisaki sima ba Rwandais oyo bayaki pe ba massacrer bato na kati ya mboka oyo bazokobenga Abanja, na kati ya village Abanja, na kati ya secteur ya Lulenge, na kati ya territoire de Fizi. Tangu bamemaki ba Rwandais yango bongo bamemaki bangoti na kati ya village ya Abengonde esika bakendaki kotika ba Rwandais wana
Il nous faut de vous rappeler que na kati ya village ya Banja Barwande bayaki tongo parce que bazaki na intention ya koya ko massacrer bato kotumba bandaku, mais heureusement Dieu merci bakutaki ba jeune ya village wana bazalaki pe miso polele balobaki pe bakolala te il faut afungola kaka miso nde ba jeune yango ya secteur ya Lulenge na kati ya territoire de Fizi babundaki na bango à partir ya 5h wana ti ba après midi ba jeune wana bamemi babande ti na kati ya mboka ya Abengo ti lelo nde esika balali ti bazokotala na ndenge toza awa selo information oyo tozwaki na mutu oyo aza sur place oyo aza na kati ya affrontement parmi ces civils azokoyebisa biso na ndenge Barwande bayaki kosala po baboma bato na kati ya bavillage. Mes chers frères, mes chers compatriotes, eloko nga nakoki kokende kotouche eza eloko oyo na Congo ba autodéfense babengaka bango ba milice, mais na Europe ba autodéfense bazoko kokumisa bango. Donc les Ukrainiens si aujourd'hui ils se mettent debout pour na ko défendre mboka na bango sans avec l'appel de leur gouvernement, mais Congo biso tozaka kutu chance population ezalaka gouvernement te ezalaka di leader politique te pour allumer pour la population et qui est en résistance. Jusqu'à présent, ça fait 26 ans, donc nous résistons sans l'aide du gouvernement central, sans quoi. Et puis, mes chers frères, mes chers compatriotes, vous, les diasporas et ceux qui sont au pays, botika te bara na bino omoni komba otsa na ngova ndeko eza komba moko to kongo to kanga maliboke moko na ndenge wa Ukraine bazali, et comme nous n'avons que des traîtres à la tête du pays biso moko to kanga soki to kangami ennemi akoka biso te 26 ans tozana 25 ans tozoke 26 ans tozana kata résistance sans appui sans eloko moko te oyo toziki no ya ko uta dibanda mais tozoko ko buka ba projet nyonso oyo ya munguna oyo azana ngopo na mboka na biso siko nini ekokomela biso makasi pour to libérer to se libérer biso moko. Moi-même je faisais toujours dire que non, moi-même j'entre même sur le terrain na ba combat na nini kokosa ngai arme nini yango na mona kabarande beli wa komela kanga yo na bodi kivu okuta yezo ba bongo pete na Kenya ngai na bunda kana kota katina terre et le quoi raisonner ni patriotisme. Nous devons être des patriotes, nous devons aimer notre pays parce que nous n'avons qu'un seul Congo. Nous n'avons qu'un seul Congo. Je m'adresse à ces fans, aux fans politiques qui étaient hier les opposants, mais aujourd'hui, ils se font des fans, ils ne voient plus les problèmes dont le Congo a traversé. Dans la Lilo, Congo, tout un problème maintenant, il y a pouvoir d'achat, il y a mati, insécurité, mais batoazo kanisa ko ketena seta o ba réviser constitution. Dans la niveau ya capacité ya batuko kanisa. Donc mes chers frères, mes chers compatriotes, tolingana no mboka na biso, tomilingana no biso moko na ndenge ya mboka na biso, parce que ceux qui tolingi Congo tokozala neti ba Ukrainien wana. Le Rwanda il n'a rien. Le Rwanda il n'a rien. Toute la politique donc ils ont été même ces blancs là. Dans la Ukraine bazo résister devant Paris, siko biso wa Congolais. États-Unis ndi ba soldats tena na ndi soldats tena. Ceux qui ont ngami di boke moko. Muto koki ko kabiso azati. Nous sommes forts. D'ailleurs, nous sommes un peuple à féliciter. Personne ne nous aide. Même notre gouvernement aujourd'hui est contre nous. Mais ba Congolais bazoko se défendre. Yango wana bandeko ambassadeur na biso oyo nangala ben ambassadeur donc diaspora congolais, vraiment félicitations et le bazoko sala ba opesa bazana na mboka awa. On lui fait félicitations, mais nous devons savoir que sans l'argent tokoki ko libérer mboka oyo te. Yango na sengi tokanga maliboke moko totala comment ko aider résistance aux arakati ya mboka na biso po na libération ya mboka. Eza bino la voix de Kivu, la voix de sans voix na remercie bino nyingi ozo kitana ko landa biso pona koyeba basango oyo eleki na kati ya mboka na biso. Mes condoléances à tous ceux qui ont perdu les leurs pendant ces 24 heures ou bien 48 heures dans la République démocratique du Congo et partout dans le monde entier. Ceux qui ont contacté Bisso, numéro de Bisso téléphone, ils appellent 243 85 88 08 330. Email na Bisso à la voix de Kivu 45@gmail.com. Merci.